Papa elaka ekoki molimo mosantu kamba biso molimo mosantu ede biso molimo mosantu tambwisa biso satana yoka soni na pokwa na lelo na misala na ye na kombo na Yesu. Amen. Amen. Bana nzambe lelo tolingi to partager thème na ezali la fondation. Fondation eza lokola eloko nyonso batongaka yango ebandaka na fondation. Po batonga ndaku bakotimuna na banza bobi nde batonga ndaku batimuni babandi na fondation jusqu'à emati na likolo. Donc fondation tozo partager thème sur la fondation na livre ya Psaume chapitre 11 verset 3. La Bible dit après totangi sous na livre ya 1 Corinthiens chapitre 3 verset 11. Bani nan kotanga na livre Psaume chapitre 11 verset 3. La Bible dit quand les fondements sont renversés, que fera-t-il le juste? La Bible dit encore dans la 1 Corinthiens chapitre 3 verset 11, car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, à savoir Jésus-Christ. Donc, Bible est nini si Bible est exception dans le livre, wana David mutu azako parler. David azoloba nini, alobi si alobi quand les fondements sont renversés, que fera-t-il le juste? Abi soki fondation e baluki to e panzani to ekoi ba juste ba osala nini? Ba juste ezali bino biso ba otondimeli Yesu biso nde ba juste. Fondation d'origine, bah fondation d'origine familiale, il peut ezali. Les fondations de l'église, il peut ezali. La fondation, il y a famille, eza banani. La fondation, il y a famille, eza d'originalité na bino. Fondation andaku na bino. Fondation, il y a famille na bino. Tant ba rebâtira ki yango. Ba fondation, msusu ba rebâtira yango na maloba. Ba lobi maloba na fondation wana. Ndenge to mona ki fond maréchal, tant ba sala ki yango. Basalaki yango bato bayaki basalaki cérémonie na pont wana po ete banda na fondation etongama. Mais siko David alobi car Bible bana biso nini quand les fondements sont renversés, que fera-t-il les justes? Ceux qui fondation ekoi ba juste ba okende wapi lelo lingombe ekoi to likamumo ke ekoi ici ba juste ba okende wapi? Ceux qui fondement ya famille na bino eza mabe to eza na famille ya kindoki famille ebeba na ba misala mabe, que fera-t-il les justes? Maman tantôt yoza juste à famille na bino, papa tantôt yoza juste à famille na bino, ata bobo tamaka na famille bato babongaka te. Fondation famille na bino ezalaka mabe po bansete na bino bakroyaki na bikeko, po mama na bino akroyaki na banzambe nzambe, to tata na bino akroyaki na kisi. Donc d'originalité ya fondation na bino ezali croyance ya ba papa na bino to ya bakoko na bino. Yango nde fondation na bango basala yaka ba famille. Est-ce que fondation na bino tango bandaki ngona maloba na nzambe na kolinga nzambe na vie ya nzambe, mais fondation ya ba famille mususu etongamaka selon balwa na bango, selon bakutimi na bango, batongi libota na bango, batongi yango na maloba. Ndenge na mona ki jour wana serviteur moko azoloba nini? Alobi tante na bango na brasa abotaki te. Lokola abotaka te asalaka nini? Alingaka derrière nièce na ye, alobi lokola nga na boti te yonga na lingi yo mingi na tongi ndako ya munene batu baluwaka biloko nyonso, donc une grande ndako ya luxe atongaki. Mais atanga zo tonga ndako wana alobaka maloba abi ndako yo nga na boti te, mais ndako yo ndenge eza boye mutu akoteka yango te, ekotikalaka ya bakoko mutu nyonso akoya po ateka lopango oyo nakobanda kobimela ye akobanda komona nga suka nango asalaka nini akufaka na ye. Mais maman ya ndeko ya pesi témoignage oyo akenda kolinga mobali ya sorcier, mais bayebisaki akende na mboka te parce que bango bafamille ntango batika na nsima baza kolingaka basala nini bateka lupango wana. Mais mutu nyonso telema lupango eza liksi nyonso soki akoye po sombango na butu omona mutu wana akobimela yo. Okomona mwasi wana akobimela yo ezala oza nani, ezala oza na kisa ndenge nini, ezala oza na niveau nini.
soki kaka yo ye makambo nyonso famille bazobundana ba oteka ngo mais fondation mutatonga kindako wana arebatira kango na maloba abi lupango ekoteka makate lupango ezali nyesi nango na pesi ekado ekozala ya bakoko na ye ya bakoko nekotikala libela mais mutu akoluka koteka sikoyo akobanda komona nga akufaki mais ntango ye akufaki mutu nyonso azalaki koya kolinga asomba lupango wana azalaki kokutana na mutu oyo arebatiraki fondation wana na maloba ndenge mpo moni bavie ya bato ntango fondation ya vie na bino to ya famille na bino ekomi renversé, que fera-t-il le juste? Les justes s'accrochent dans la prière, les justes s'accrochent dans l'intercession, les justes s'accrochent dans la foi. Amen, hein? Amen. Si les fondations sont renversées, les justes s'accrochent dans la parole de Dieu. Quel que soit ça marche ou ça marche pas, même makambezo simbati kindoke leki mingi freinage leki mingi po botamaka na famille moko balobaka mabe po botamaka na famille moko kindoki po mutu moko balobelaka o mabe alobelaka ko na vino ko bongati na vino ko sepelati na vino sale loko moko te même misalo yo ato sale misala mbongo ndile ekende zate parce que mutu wana rebatira ki fondation na maloba na ye maloba wana ye telemilio mais soki maloba wana se renverser vina yo vine comme dans les pentes vina yo etengama maman tango yo za juste papa oza juste qu'il que soit ola la malamute et simbe simbate les justes s'accrochent dans la parole, les justes s'accrochent dans l'écriture. Oko kokende ko accrocher te na maloba batongela ka fondation parce que fondation on a baloba ki emsu muta bongate ngana teki bana na nyonso na teki ba mabota na bango na teki ba chance na bango na teki mabala na bango te bomoni bango waya suka nango bako ma mitelenga na mabala ko vanda ti mama tonga ki fondation na maroba tanto papa fondaki asala ki fondation na maroba mais fondation na yango wana lelo tengi misa vina yo yango lelo fondation wana vine koma mikarata no makambebele tanto koma ko kanga batu nzoka ndezali fondation. C'est pour cela que David azoloba quand les fondements sont renversés, que peut faire les justes? C'est pour cela, je te dis, les justes s'accrochent dans la parole. Même pas bouleverser vie na yo. Baloba yo kufa ta na milangwa. Yo kufa. Bana no ba ko bongati. Bana ba ko sali do côté. Oyebi maloba balobaki. Oyebi makambo mona na famille na bino. Makambo de bouleverser famille. Tango yo za juste, tango za femme de prière. Crochet dans la parole de Dieu. Crochet dans la parole de Dieu. Quand on a katina liloba na nzambe. Liloba na nzambe mona bazobanga. So makambezo simbati nga balakila nga mabe. Tantolo ko la mutu wana, azalaka nganga, azalaka sango, azalaka prophète, azalaka magicien, azalaka boy. Donc okomi na ba qualité na ye ya Satan. Yo za mona Satan te. Nous vivons dans ce monde, tozo vivre dans envoûtement. Si 100% na kati ya monde oyo 90% ce sont des démons, des sorciers. Satan aza ko envoûter bato, azo bebisa ba via bato, aza ko détruire ba mabala bato, aza ko détruire ba mabota bato, aza ko détruire ba vie ya ba couple, ba vie ya misala bato. Nous vivons na puissance ya monde de ténèbres. Parce que ba la ki fondation ya mabele otozo vivre et la kameleka mabe. Moutou asalaki mabele moka lakela ka mabele mabe fondation ya mabele d'origine na biso bipa itobimi kolo na ngwa dobi yo mabele o utaka na mabele kozonga na mabele yo nguma okolia kaka mabele nguma ne wana de la koma kolia mutu fondation ya d'origine na biso nzambe tango asali mutu adi forme ya 4 sortes ya mabele Azu a composé en haut, avec un souffle fils de l'homme, retournez-vous, a soufflé mon takomi moutou. Donc d'origine nabiso, fondation nabiso déjà à mabele, et c'est là qui déjà n'envoûtement. Fondation il y a d'origine nabiso, et c'est là qui est déjà dominé par Satan. Parce que Satan déjà envoûta Kimutu, a dominé Kimutu. Fondation nabiso, et ça déjà mabé. Même il y a fondation d'origine nabiso, il y a Adam et Eve, c'est là qui mabé. Mais les autres bien sur ma ciel, encore mon dit, tu s'accrocher na parole, tu s'accrocher na écriture, verset sur verset, écriture sur écriture, pour na koye ba kolonga ba d'origine, il y a fondation nabiso. Biso de l'autre banga ba souci. Biso de l'autre bali ba souci ba makanisi.
Ce que zo simba te, na no balite, o comme moi neti yo moi salibabe. Ce que zo ba déception belé, o lobi moi salibabe. To mo bala libabe. Non, c'est tozo vivre na envoûtement. Biloko tozo les envoûté. Banda tozo les envoûté. Pema tozo pema envoûté. Ba erreur musu ba défaut musu biso bana na nzambe tozo sala. To se soutenaka te. Na ko soutenir frère ya koyi, na ko soutenir sœur ya bungi, na soutenir frère nanga siliki, na soutenir ndeko nanga lobi mabe parce que le diable a quoi envoûter même papa Rama. Alors mabe. Papa Rama un jour na lali, na papa Rama, tala nzamba tel singa bo makamanda ko nebo papa Rama ndibité. Non, non boye. Mais il était envoûté dans sa pensée. Mais après, aujourd'hui, il a perdu Ndako. Même aloba wana na yebisaki yango. Le diable il perd Satan ko envoûté yo. Oyoka même maloba malamba zoloba na ote. Satan ko envoûté yo. Akomisa yo teti. Même na kateli bala na yo. Oyoka mobali na ote. Oyoka mwasi na yote. Yozo mona ngo normal parce que tu es envoûté. Parce que tant yozo vivre na kati na tembe, fondation ya d'origine na yo, ozo tonga na tembe. Ba arrière bana nyoso ko bimisa. Ba koza d'origine ya comportement na yo. Ba koza la d'origine ya bizaleli na yo. C'est pour cela, dans le combat spirituel, to combataka ba fondement na biso, ba d'origine na biso. Yango to combataka ngo parce que d'originalité na biso, fondation na biso, o nzamba bimisaka biso na mabele, ezalaka déjà maudit. Nzamba lakeli mabele oye moko asalaki mabe. Parce que Moutou, azalaki déjà envoûté, Mouta buka ki mibeko. Alobi Adam, okolia na mutoki na yo. Na mutoki no komona pasi. Okobenga kayo ebukinga na uti musala na lembi, c'est son fondation na biso. Ezaki déjà que tokomona pasi, potonyo kwama. Potozo ekozala pasi. Oka mwasa zolinga bota ngai pasi boy pasala baki yo Eva okomona pasi na jour à cauchemar okomona pasi okozana sima mobile vina yo kozala boye parce que d'origine na biso fondation na biso nzambe déjà ça alobela kango mabe. C'est pour cela ezana ba famille mususu tata alobela ki déjà panganga bana na mabe. Maman lobelelaki déjà maloba mabe ngana lingi libalo atabana nanga bakobe baba beba ngana lingi boy maman za komona maloba wana maloba zo loba kaka mais maloba na lelo et comme fondation oyo et renversé bana oyo renversé oyo bimi na kata libumu na ye moko yango na poko lelo nazo yebisa maman quand les fondements sont renversés, que fera-t-il les justes? Les justes s'accrochent dans la parole de Dieu. S'accrochent dans la parole de Dieu. Même les os simbate, même les os marchete, même aux zangi, même dans nos botités. Croché na katia parole, mutumoko tazana pouvoir kanga yo po simba mwana te. Mutumoko zana pouvoir te, que yo ko simba mukanda te na mboko. Mutumoko zana pouvoir te, que yo libala na yo ekozala malamu te. Mutumoko zana pouvoir te, oya koko détruire vie. Quand soko accroché na kata parole nzambe ko zongisa yo na vie ndenge miku ekaukaki e zongaki na vie parole ko zongisa yo na vie même ba kausa miku ya famille na bino d'origine na bino ba kausa finance no ba kausa makamno no so ba kausa mais si au crochet na kati ya parole de Dieu okozonga na bomoyi fondation ekopanzana nzamba ko rebâtir fondation ya sika ya maloba sika ya parole ya nzambe ya sika. Amen. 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 Accroché na kati ya parole, accroché na kati critique, méditer livre ya vie ndenge Josué 1 lobi, méditer livre moment mosusu ba penser yelio okomi ko banga na butu zwa bible méditer okomona nzambe emza ko parler lo komo ko soulager yo. Olali malam to bangi yo wana non prends zwa livre méditer livre de la vie ndenge nzamba zo ba Josué méditer livre jour et nuit. Parce que na kati ya méditation, on s'accrocher na kati ya critique, on s'accrocher na kati ya parole. Même ba fondation d'originalité, envoûtement eleki yo makama mabe eleki yo, bazo envoûter libala no, bazo envoûter finance no, bazo envoûter banana yo, bazo combattre yo, accrocher dans la parole de Dieu.
Accrochez dans la parole de Dieu. Est-ce que vous méditez la Bible? Autant la Bible. Vous avez critique en Nzambe na mutu. Que lele koko bebe la ngai. Na bana ko réciter makambo Nzamba lobaki. Yo autant la Bible était. Vous avez critique na mutu na ote. Otaka kaka likia. Prophète Aza. Nani Aza. Na benga ye. Na ko checker moi 300 moboye. Ako prier le ngai. Mais banda ba prier la kayo. Autourna ka rond-point. Ce n'est pas prière bazo sale la yo. Le problème c'est fondation na bino ezamabe. Tant fondation ezamabe ata bazo sambele la yo. Yo kutoko aider pasteur ou frère ou prophète azo bonde la yo pour s'accrocher na ye na prière. Mais yo moko bonde la raté. Ata bazo prier pa na yo. D'origine ya makila nende muteza mabe. D'origine makila nende muteza fondation na yo. Pour ça renverser na misala mabe na kindoki ya famille na maloba mabe. Na moni ndeko mwasi moko. Garçon moko akende kolinga mwasi. Nzoka mwasi wana akende kolinga aza mutakufa. Aza mutakufa. Tango bakie ba se coucher na ye, adibo ya bo mamwinda loboko. Eke bomi mwinda. Amoni loboko mwasi ko mulai akimi yepa kende kokota mabele. D'origine ya banzilo koko tambula. D'origine ya makambo ko sala e ko sala pe fondation na yo moko oyo tongi pona ba arrière na yo, pona ba famille na yo. Bana Nzambe to s'accrocher na vie de prière. To s'accrocher na kati ya parole Nzambe. Toza na chemin mususu te, toza na vie mususu te. Tanto yo mama la kisaka yo bato. Mais biso ba oyoyo, Nzamba la kisaka biso kaka ko bondela. Na yebi na nzela kindoki te, na yebi nzela kisi te. Na viva na batandenge na ndenge ba kisi ya ba mystique soko kufa na kufa kala. Mais iloko Nzamba ponele kenga kaka vie de prière. Nzoka teng ba problème ezaki ko yelanga na zaka mwana muke. Nzoka Nzamba zo former nga. Il faut s'accrocher la parole. Parce que l'obé kola, nzelo ko tambola, okuta na batakisi, okende boye, basi, banzelo ko tama kamba okende, okuta na batamisala mabe mais soko accrocher la parole. Ba olonga ote. Ba olonga ote. Accrocher la parole. Et ne loba moko te kote la vie na yo. Et ne loba moko te kote me la bomo na yo. Ke yo bonga raté, vino sepelate, baninga viezo ke ni so accrocher la parole. Parole mu te ko délivrer yo. Parole mu te ko kangola yo. Bananza bazo crochet na parole te. Bazo crochet na o bazo mona. So baki kuna bakomi bakomi boye bakimi mbao. So baki mutu mazo bimisa moto bakimi mbao. Bazo crochet te na méditation. Bazo crochet te na kati ya parole de Dieu. Bazo crochet te na kati na loba na Nzambe. Bazo crochet te na kati ya méditation. Bananza moko mona alona crochet na kati ya parole. En réalité ya o mona ye wana kuna. Azana no na olamba. O na osala boy. Chaque chose à son temps. Chaque chose a son temps. Et là, il faut n'avoir héros. Ce qui n'a commis, 21h, rendez-vous pour n'accrocher 21h na prière. N'accrocher tantôt minuit na prière. N'accrocher héros na prière. Pour parce que, il y a une fondation, il y a des balles à oyo. C'est qui tantôt va l'ingangati. Sou bakilo, babokilo, basana misala mabe. Lo bakamabe pour la fondation di balles nanga. Mais n'ana accroché na katia parole. Tantôt babokilo, babamabe pour na balles nanga babeba. C'est pour la rater, n'ena botana ndeko na bango. Tantôt fondation, ya bana nanga boza malamu te, ngana s'accrocher na kati ya prière. Bande ko mobali nanga, na moni mwasi moko, jour wana témoigner. Alobi, mobali nanga zaka likunja famille. Mobali nanga ne muta simbaka nyonso. Abinga na mobali nanga to bana na âge 21 ans. Ngalelo na komi na 45 ans. Ka corona ondenge ye. Nzoka, boki notika bana na pa batute. Bana nanga tango bakendaka et pa bande ko tata na bango nzoka famille mobali nanga nyoso ba sorcier na ba sorcier batakisi bata rosi christier nzoka bana tango bakende kuna bakenda ko bebisela nga bana baye kaka basengi tata na bango ya ye baki na ete kaka mwana ya bomi tata na ye o tata pesa kombo na ye abomi tata abomi na ndenge tango virus eza ko régner na butu baye ba beti papa tonga ya corona. Abeli lobi 3e jour à Koufi. Atiki des sociétés. Atiki babandaku. Na bagombe partout. Atiki bandaku. Mais à Koufi. Nani alieye. Mwana na ye moko. Balie nini. Pour être fondation famille tata. Ezalaka déjà na ba sorcellerie. Mama bitika tika bana. Bokende boy. Bokende babebi saka mwana. Bana babebi saki. Balobi sikoto na posa tata na bino. Mama soki fondation ya famille même ya mobali to ya mwasi mabe accrocher banano na vie de prière
Accroché bana na vie de prière. La ki sabana ndenge babondelaka. Mwana lingi nzela prière te ko kabelaka yete. Mwana lingi nzela prière te ko salake poso azolinga te. Mais o azola na nzela prière pozo flatter bango. Po la ki sabango nzela bako ko s'accrocher yango. Pour na famille maman na bino e baza na fondation misala mabe. Na fondation papa na bino bango tout baza na fondation ya la sorcellerie. Mais bana nga bo s'accrocher na kati ya parole. Accrocher banana yo na kati ya parole de Dieu. La qui sabana na na kati na parole de Dieu. Pour parce que ma fondation ba d'origine na biso et c'est beba et c'est baluka Satan a renversé ngo na ba posa mabe na ba haine na ba jalousie. Ye bana ne bazaka na poto. Ya biso ne bana na Afrique, bana ne bazo tindere boy. Ba ko combattre kayo, bazo bundisa kayo. Pona kombo a poto zaka na poto. Poto ngo nzelo ya pasi. Ovanda na ndako ya pasi. Nyoso ya pasi. Mokomona amvutume zo utaka e uti Afrique. E uti Bandundu, e uti Ponton, e uti kuna na Brazza, e uti kuna na Kinshasa, ba mvutuma c'est sur les maloba. Ezoko ya ko beta na fondation o eza na kati ya makila o papa na bino salaka bakoko na bino ba salaka fondation nyonso ezaka d'origine vandaka na kati ya makila quand déjà c'est renversant na ba bilakeli mabe na ba condamnation na misala mabe ton etamboli moko na makamo ko salaka tango renversant. Retournez dans la parole, retournez dans la parole de Dieu, retournez na kati ya critique ya Nzambe. Nde yango muteko kangola yo, nde yango muteko bikisa yo. Amen bana Nzambe. Amen. Maman eloko mususu ezate kosheka na kati ya parole ya Nzambe. Kosheka na kati ya liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe muteko obikisa yo. Liloba na Nzambe muteko kosala na kati ya bomoi na yo. Sur totali awawa Paul azoloba na ba Corinthiens nini? Alobi car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, à savoir Jésus-Christ. Christ a écouté cette fondation yasika. Christ a écouté makila na ye, a écouté sakule makila na ye. Pour être biso tozo bomoy, a tongi le biso fondation yasika na makila na ye. Oya ko croire na ya kobika. Tanto yo croire kana maloba papa, o croire kana maloba bakoko na bino, o croire kana faiblesse ya famille. Bokoli na babasi, bokoli na minyoko, tanto bokoli na riche, bokoli bien, mais lelo famille bouleversé. O comment ko croire na makambo wana, mais Christ a ye. Paul a prêché na ba Corinthiens. Corinthiens c'était une église. Et ça qui n'a pas frère n'a pas sœur. Pour la prêcher une église, il y a pas Corinthiens. Abisa na fondation ya sika. Onkolo Yesu aye ko fonder les biso. Na ngolo makila na ye. Aye ko célébrer fondation ya sika. A célébrer biso alliance ya sika. C'est pour cela tout s'accrocher, tout croire na Christ, tout ko bika pour être Yesu. Aye ko pesa biso bomoy. Yesu aye ko pesa bomoy. Yesu aye awanase. Yesu aye kopesa bomoy. Yesu mobikisi. Yesu aye kopesa bomoy na ye. Yesu aye awanase. Yesu aye kopesa bomoy na ye. Yesu mobikisi. Yesu aye kopesa biso bomoy. Parce que tout ça là qui sont la bomoy te. D'origine na biso mabele laquelle qui mabe pour être fondation parce que les biso déjà laquelle qui mabe parce que c'est là qui corrompu et ça qui na ba mvutuma biso tozo kola na ba mvutuma ozo banda na libala ba mvutuma ozo sala na ba mvutuma ozo tambola ba mvutuma pour résister na kata ba mvutuma il faut s'accrocher na kata parole. C'est pour cela que Christ yé moko aye ay ko sopela biso makila ay ko rebâtir biso fondation asika oya ko croire na ye oya ko fixer regard na croire na ye là où asomba ki biso na makila na ye akozwa bomoyi bomoya sike kokota na kati na ye kimi kokota na kati na ye o bipa baloba ko bonga to ko bonga ba sacrifice na bango basalaki makila na yesu eko polisa ba sacrifice ya maloba na bango ya ba misala na bango o batongaka na ba vie na biso ba innocent ye ba kite makila na yesu eko polisa ba fondation nyonso o ezalaki satana a renverser yango nde makila na yesu eko bebisa eko sukola biso eko petola biso to eko koma ba santo yango mo santo il faut accrocher kaka na parole
Mon sang, tu vas accrocher dans la vie de prière, dans la vie de prière. Yo s'accroche à na souci. On s'accroche à na déception. On s'accroche à na kobanga. On s'accroche à na makanisi. Parce que fondation na yo, eza ya ba souci, ya ba déception. Yesu na pourquoi lelo ayeko pesa obomoy. Ayeko tongelo fondation ya sika. Fondation ya sika ayeko tongela yo na makila na ye adobi o s'accrocher dans la parole de Dieu. Accroché dans la parole de Dieu, maman. Qu'on vit des prières, ne m'en pas bon de la maman, au côté de prière, papa, au côté de Mikolo, au côté de Angaï, n'a pas besoin de Mikolo, raison. N'était maman, mon Mikolo, pour faire que tout sur l'année. Awandeni, un gars portable, ni campé. Est-ce que Vinayo, ba combat nayo? Est-ce que tu imagines, Moutoua boss, n'a Satan comme tous envoûté, à quoi qu'on bosse ni sayo, au luki li kamomoko boye, au luki n'a pas tant de la ligne en maman. Au fait, un bon à dire. Est-ce que au foot à Kambongo te to kutana kaka to partage la parole enza oya yoki pour pesa yo bomoy et sunga yo parce que musapi moko longo la facilité bible ne pas mi bali mesa bakutana komba nza nzamba zawana e mususu ndenge to kutani yo na kati anda kunozo ka parole nzamba tant to sangani to bondeli yeso apesi yo bomoy yeso akangoli yo gratuitement. Mona Satan avait tué bako. Mikolo na kota na ngate. Mikolo za na bote papa. Mukito zo va mvute masoko okota te. Yo moko bi ba demone batungisa yo. Soki poko sambela te. Yo moko yebi fondation famille na bino. Yo moko bi papa na bino ndenga kutana na makambo. Yo moko mama na bino ndenga kende. Yo moko mto yebi. Yo moko mto yebi. Okota ka prière. O wala ka ba intérêt na yo. Yo moko yeba ka fondation eza mabe. Soko za prudente. Libendata ya fondation. Ndenge ba se ba renversango. Et que yako jo wabenga ki bota boto o alala ki akufaki o ala ko tambula ka boya koyi akufi nzoka briki ya fondation mutuba ekolela ki ebetela moto akoyi yango na pokwa lelo que fera-t-il les justes zanani eza yo muto yambi yesu masiya mokonzi pe mobikisi yo muto lingi nzambe ozobanga nzambe oza juste accroché dans la parole de Dieu simba yesu masiya. Parce qu'il y a une fondation à Sika. Nangolo makila na ye. Rebâtir ndaku na yo na Yesu Masia. Rebâtir bana na yo na fondation à Sika ya Yesu Masia. Rebâtir même église na yo là où tu pries. Oh, na fondation à Sika. Fondation à Sika c'est Christ. A kofe le biso na quoi? A sengi na biso nini? To fixer regard na biso na quoi na ye? To tie like na biso pa na ye? Aye ko pesa biso bomoy pour to zela kisu na bomoy te ba vi na biso bebaki bomoy na biso bebaki yango na pokwa lelo mama nzamba lola pambula yo muto zo ka parole yo pe muto yo ki parole papa o chango na kati ya misala mama amen Amen. Ta parole na kati ya misala. Eko sunga yo, eko pesa obomoy. Yango partage tozaki na pokwa lelo. Partage tozaki na pokwa lelo. Yesu ayeko pesa biso bomoy. Yesu ayeko pesa biso vie. Ayeko longola biso na kisi tata salaka ki maraboutage papa salaka ki maraboutage mama salaka nzela bakoko batambulaka fondation na bango salaka mabe biso to bimina makila wana bana pozo botaka kolela papa sinenge yo moko monaka bango pe bazomona parce que fondation famille na bineza mabe batu babongaka te bana no pe ka baolela famille no pe bazolela yo moko pozotala mais accroché na kati ya parole. Kolinga ko accroché te na ba souci. Kolinga ko accroché te na makanisi. Pour béton, ya fondation ndenge renversé et ko joyo na lipekato na mutu o galobio akofi parce que o s'accrochaki na kati ya parole te. Juste à s'accrochaka na kati ya parole. Juste accrochaka na kati ya méditation. Juste à s'accrochaka na posa nzambe. Accroché na posa nzambe. Mai na bomo inde za Yesu. Yesu nde mai na bomo na accroché na ye. Tangu nyoso na melaka ye. Na omela mai na bomo ye. Po yebisa ki mwasi na Mosamaria.
Soko yebakinga. Naza mai na bomoy. Oh, asuposa mai te. Yesu mai na bomoy. Aye ko pesa biso fondation ya sika, pardon. Aye ko tongi la biso fondation ya sika. Aye ko sali la biso fondation ya sika. A renverser, a BBC, na makila na ye, a BBC, maloba nyonso ba d'origine, makama mabeba, Adam, ba bebisaki, ba F, ba bebisaki, oh Satan, bebisaki, makila na ye, polisi, ba fondation wana, e BBC maloba mabe nyonso, o ba saka na nzoto na yo, o ba loba na nzoto na yo, o ba loba na mukongo na yo, o ba loba na libumu na yo, makila na yesu ye ko bebisa. Rappelez papa, yo mtolobaki na 1 Corinthiens, chapitre 3, verset 11. Yo eko tonga fondation sika. O nyonso batonga na libumu nanga. Ke na koko concevoir te. Na yebi ke yo eko tonga matrice sika. O yeko tongela nga nyonso ya sika. Mukongo oyo balobaki ekoki kobota te. Kobotisa te. Yesu na yebi o yeko tonga fondation sika. Maboko oyo balobaki koko simba mbongo te. Papa na yebi na maboko nanga otongi fondation sika. Na ko simba mbongo. Papa, ba mauvais pensée, o yela ganga, ba comportement mabe. Papa, yo ko tonga fondation sika, o ko tongelanga ba pensée ya sika. O ko tongelanga molimo ya sika na kata nzoto nanga. Nzamba lola pambola ya sunga yo. To partage qui na livre Psaume chapitre 11. Verset 3, la Bible dit quand les fondements sont renversés, que peut faire les justes? Tu partages à qui? Dans le livre 1 Corinthiens, chapitre 3, verset 11. Tout s'accrocher dans la parole. Les justes s'accrochent dans la parole de Dieu. Parce que nous vivons dans un monde du moko, le monde du moko est corrompu. C'est corrompu. Okomona muninga musubo tambula na ye. Yozo mone muninga malamu nzoka ndoki. Bokena rapi makamanza mabenga ka nzoka zawo na agent secret na yo amfuta ka vi na yo. Abebi saka vi banana, abebi saka bomoyi na yo. Lelo tozo vi ba camarade bandoki. Ba tumingi bandoki. Mususu na komona, muto bo tele boy. Ya mukilango tato bana mketo barate nzoka boy. Na muningo yo. Na muningo yo. Muningo pena bo. Omwe pe mwana mbale. On peut y avoir bakuta na kape basambelaka bangona pe mona bata branam bango pe batri bata brené ce qui est nani ba parler ma langue boy mona mtamsala mabe moko kuta mo pe dimanche bakuta naka o mona pe basambelaka kombi batuto moni ya bana na nzambe bandoki ba camarade bandoki ba voisine bandoki mukila ngoto zo vivre mukila liboma zo comprendre to ko kende wapi mais on s'accrocher kana kati ya parole nzambe. Bango pe ko accrocher na kati ya église mais biso to crocher na kati na spiritualité na corps ya Christ parce que Christ c'est l'esprit. Crocher na esprit ya Christ ya Jésus. Crocher na kati ya parole ya Christ. Ndekola ko bikisa yo, nkola ko pambola yo. Nzambe na lola mama apambola yo, asunga yo. Oyoki parole ya Nzambe. Na yebite yo muto yoki. Yo muto koshaki na makanisi na faiblesse, na ba souci, ozomona neti ya ngai, ba bondeli nga ndenge nini te, na moni clarté, na keboye, okoma ko luka. Ba fondation no moko mutezala ki mabe, okoma ko zongo ko latisa ngona na ba sala Nzambe mususu. Okoma ko latisa ngona ba to mususu, nzoka yo moko ebi fondation na yo moko tonga ki mabe, tanto na marche na yo. Tanto fondation na yo otonga ki mabe, tanto fondation famille na zala ki mabe. Mais de l'osso yambié sur ma ciel au mokondi mobikisi. Accroché dans la parole de Dieu. Inutile au vivre dans la déception. Parce que 1 Corinthiens chapitre 3, 11, Christ a écouté une fondation sika. Maman, comme nous ta nouvelle alliance. Nzambe na lola apambula yo, asunga yo. Yesu na pourquoi lelo ayeko yebisa o papa, ayeko yebisa yo. Si les fondations sont renversées, que fera-t-il les justes? Les justes s'accrochent dans la parole. Nzambe na lola pambola yo, boboto na kombo na Yesu. Amen.